Mais ozoloba na se, okomatisa volume. Nabengi naza na Canada na Montréal. Ah. Nzambe apambola bino. Eza na bitumba ebele oza na kati ya kozwa kati na mosala. Bazolinga babebisa mosala oyo oza na kati ya kosala parce que na loga bazobebisa yango na façon nini? Eza na maladi moko bazoprepare mpo ete maladi wana esimba yo. Na bato ya mosala, bato ya mosala kaka bato oyo osungaka batielaki yo poison na kiti, batieli yo poison na kiti, poison wana me esali mosala te, eza nde mitema mabe. Sikoyo nasala nini? Yoka, tozokende, azoprofetize. Soki nalobi, soki nasilisi nde okotuna question. Ok, nayoki papa. Nde Nzambe alobi bato oyo ozomona wana baza kaka bato oyo osolaka na baba mosusu, kutu bokomi na niveau yake meme badossier na bango mosusu oyeba korejoindre yango, erépondre bango. Mais Nzambe azoloba mikolo oyo tozali, ezala makambo ya fete, ezala makambo nini, babengisi yo kokende te. Okay. Nzambe apeki, Nzambe alobi eza na baproblème ebele eza na kati ya kotelema parce que bamoni ke à travers yo bato ebele bazopambwama. Oza mwasi moko Nzambe akeli oyo lokola mobali, ozosamaka mosusu koleka na mibali. Nde Nzambe abisaka, eyebisa ye atelema na kati ya mabondeli, oluka kimia parce que eloko esalaka makasi na yo eza nde losambo. Namoni losambo ekiti, bato moko bakoya koyebi soki esigne bapapier oyo okota na loge. Basi bayeli oyo déjà plus de 3 fois, 4 fois mpona mosala ozosala, ifo ozala boye po omata grade, asala boye. Bamosusu bakoyeli oyo okoma me mwasi ya bachef ya misala. Me Nzambe azoba kosala biloko wana te, tosala yango te biloko wana. Nzambe azoloba, yebisa ye ngai Nzambe natelemi mpo ete nabundela ye bitumba mpe nasala quelque chose kati na vie na ye. Me mpo na liwa ya maboko ya bato, Nzambe alobi okokufa yango te. Basengoka priere, osambele 3 jours mpona kobebisa baprojet nyonso moko naza na kati ya koprepare kati na foyer na yo. Eza te ya jeûne et prière. Ozolia biloko ya pepele, nayebi état d'âme na yo te, nayebi mpe santé na yo ndenge ozali te. Parce que nayebi te, nayebi nakoloba état d'âme te, nalobi nayebi te façon, nakoloba nini, organisme na yo te. Eza na moto mosusu asupportaka nzala te. Eza na moto mosusu asupportaka nzala te, nde eloko tolobaka bongo. Nde na eloko nayebi, soki okosala jeûne léger kobanda ntongo ti 12 heures, okolia biloko ya pepele mpona kosenga protection ya Nzambe. Nzambe abundela bitumba ya butu ata ya moi, nyonso bazoprepare ekoka kosimba yo te. C'était un peu ça nde eloko Nzambe ayebisaki ngai. Amen, merci beaucoup. Déjà pasteur, oza lokuta, okosi makambo nyonso olobi eza ya lokuta. Nzambe asunga nanu Kongo, botika makambo bozosala awa. Biloko bozoloba nyonso, olobi baprophétie ya lokuta, oza molimo papa, tika molimo. Makambo nyonso olobi ya lokuta, nakosi yo, navanda na Canada, navanda na nga na Canada te. Biloko nyonso olobi, batelinga poison te. Makambo nyonso ozoloba eza ya lokuta papa. Ofandisi Merci. mpenza bato, ozoya kodérouter bato awa. Yo opesaka bato bavisa na bamidi, oyebi na bamidi nyonso bapesaka bato banini. Makambo nyonso olobi eza lokuta. Pourquoi boza lokuta boye? Nzambe yango azoloba makambo ya Kongo te, bato bazindi na mai kuna bakufi. Baélection eleki malamu te, baélection eleki malamu te, bato baza kokupri na nini? Kaka lokuta, bovandi bainternet kaka kokosa lokuta. Papa, liste monene papa Moluba mati awa, ozalaka na Londres kuna nde bahôpitaux ezali. Yo moko oza awa papa, kotala yo boye, oza na mavie ya malonga te, oza escroc, oza kosa bato. David, David. Merci beaucoup. Nzambe apam Nzambe na yo Nzambe lokuta makasi, yebisa ya apo ake. Nzambe apambola yo.